Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado. Mama mama bakangi noko pitie na panzi te va batu. Likambo nini Shadow? Pitie no yanga asali lisu likambo nini? Matanya, oyoki te Shadow aye opesa nga rapport. Pitie bakangi pitie no oleki oyo yanga ya misato. Omonaki ayaka ti garçon aza pemba bogar ayaka pa na ngai awa. Bakangi ye, ana souciat. Eh, pitieni mpenza mwana biso mwana mayele mpenza boye bakangele nini yango nanu ah mwana biso mpenza to presente kala mingi te awa bakangele ye mpenza su nini yango mpenza eh, mamado noyeba so te likambo yango bakangele ye mpenza explike nga yango na bien bakangele na nini tokende na kuna mpenza na toke tokoma ah hey, eh, matanya mapa na ngai eko etikali kaka ndambu ya yo mpe namoni eza mpe ndambu wana en tout cas continue kaka koteka okangisela ngai mpe mwa moke ene oya toke esala commande nakimi na mbangu na susi nata na likambo oyo ezoleka ndenge nini leki na ngai bakangi ye kuna eh, mama do kende na kuna nanu te kende na kuna okoma na kuna nanu so okomi kuna mpenza obongo ntango okoya obongo oyebisa ngai nini eleki kuna nanu kende na okoma na kuna nanu toyeba eloko nini yango tosala mpenza oyo mpenza bakoma kotia mwana biso tina na niveau ya, ya prison kuna ekomi nini yango boye keye na okoma na mama mado mama mado e mama mado mama mado e eh pasi ve bonjour nayoki baye na leki na ngai ya babi bakangi ye asali likambo nini leki na ngai aza serie leki na ngai aza awuti kosisa classe gradue na ye kaka année awa année oyo kaka awa aza kuluna te leki na ngai aza serie makasi Kimia oyo ayi ndako na yo kanga monoko na yo wana oyo epai ya leta otya makelele awa. Yaya yaya ya kobimisa nga yaya kobosana nga te yaya yaya natikala te nakoka te solo makasi. Bimaka te yo obimaka te moyibi nyama ofuta TV na ngai oyo okota ndako na yo na ba diversion ndoki olingaka mwasi na ngo tya ye misu ndoki nyama. Yaya yaya omoni nga bien oyebi nga bien yaya omoni nga da place na yiba ah yaya wana bakosela makambo yaya otala ba bango kotela bango otala ka nga boye na, na kata boloko boye yaya ah eh piten leki na nga problème eza nini hein oyo oye na susa to na batemps oyo mbongo eza mpasi yaya nga responsable na bino nazobundabunda koluka babakisela nga sur problème problème eza nini yango explike nga nani Yaya, nafandaki na banzala na ngai. Nayoki couple oyo babunda na kati ya ndako na bango. Na kimotema malamu na ngai, nake nakabola bango. Va atindiki ngai na pandi TV na bango ya 120 pouces. Batindi ngai nafuta yango. Ah yaya. Yo ofuta yango oloba TV wana eza ya 120 pouces. Yo TV wana eza ya 200 pouces. Yo oyebi nini ndenge mpona somba yango. Ofuta yango nyama. Ah papa, ye aye no assistante ya danger akabola asali mabe mabe nini yo olingi oboma ye ozalaka assassin oboma mwasi no na misu na ye mpo so basoda baye bakanga bino nyonso na lopango bakokanga bakanga na leki na nga aye kokabola yo ozwi ye otindiki ye na te na otindiki ye na yo moko na tv okweyisi tv nde olobi ke ye nde apanzi tv tokofuta tv wana te bachinois basi basode sode ba tv soki ozoki yango meme ya cope wana soki cope ezokumisa bato 200 pouce tv nini ya malonga eza wana tokofuta yango te parce que yo moko nde moto otindikaki mama mado mama mado e mama.